Bien, Fabien, leki na ngai, nauti kolanda yo, nasisi kolanda te, mais j'ai compris ce qui s'est passé. Je crois que toza bato. Moi, je n'ai pas l'art ya kofinga bato. Omoni nga, bafinga nga tous les jours na Facebook, na babiloko, mais nayaka komona ke bato bazofinga ngai, niveau na bango eza nango moke. Alors e mosusu narépondaka parce que naza moto te. Yo ofingi nga trop, e mosusu narépondaka, nakweyaka na piège na bango. Alors dossier oyo, ndenge olobi boye, ndenge mpe namoni, nafingi bayaka te, nas'adressaki nde na yo. Bato bazoko dénaturer bafaits. Nas'adresse na yo parce que j'étais vraiment en colère. Alors lokola opesi baexplication technique, je crois que on doit se pardonner e tobosana yango. Ngai naza mongala, naza mpe moyaka, parce que biso na bino nyonso tu tozalaki presque à peu près province moko, mais bavieux Kitima nde moto baya kokabola Équateur na Bandundu, ndenge tokóma ndenge wana. Mais ngai nakofinga moyaka te, mpo ngai mpe naza kaka kwa moyaka. To toza province, biso na bino toza moto moko. Ngai nakofinga jamais moyaka, impossible. J'ai des amis bayaka, j'ai connu le bayaka et tout ça. Et puis moyaka mpe, kozala moyaka eza injure te, mpo koyeba ngo. Ngai naza mbuza. So olobi na nga ke bino bambuza wana, moki ya mbuza, nakosilika ndenge no contraire, je serai fier de ça, parce que oyebi origine na ngai, naza mbuza. Territoire na ngai eza Bumba, nabotama kuna. Na Kinshasa awa naye nde koya na 1969, le 22 septembre 1969. Makambo ya bandako wana, soki bakosaki bino, mama Denise est pour rien. Eza kaka oyo balobi wana te. Bafingi mama Denise, mwasi ya bato, pour rien. Moi, j'ai des respect envers les femmes d'autrui. Même mwasi no, naza na respect na ye. Ata so namoni ye, omwana osola na ye avec respect. Nakofinga mwasi ya motu pamba bote? Même yo mpe nakofinga opamba bote? Non. Makambo wana ya ndako, ngai na banda kovanda na ndako wana, nalongwaki wana. Mwenze Kongolo moto asalaki arrêté d'expropriation pour cause d'utilité publique, mais mal défini. Abengani nga wana na avril 1999. Nalongwe na bana na nga, nakei kovanda esika navandi na ndako oyo na centre ville. Nalongwe Gombe wana, eza bambongo na ngai ya kafe. Nayebaka ke un jour tobanda kobela, bamboka ekosala bachangement. Nde nakomi mokolo déjà, olia kosengaka baaspirine, baseka ngai: ozalaki PDG, ozalaki boye. Yango nasombaka bandako wana na Gombe, nazovanda. Mais malheureusement, la rébellion ekotikala kaka rébellion. Baye kobengana ngai na ko nabundi pendant 24 ans. Chaque émission soki naleki, fela oloba makambo bandako. Bato kutu bakoma oloba na ngai: leki na ngai Fabien, ye azosala politike kaka mpona bandako, azosala politike mpona bandako. Alors ngai nazoyoka mpasi. J'ai perdu même mon premier fils kaka na bamakambo oyo kafu ya zolo. Nakomi défilé ya baprison. Soki bamoni nga kaka na parquet, makambo yango baluki moye, bakangisi nga. Oh non, face au chef de l'État. Bon, Joseph Kabila mpe azalaki ne ere wana ivre de pouvoir. Nake kaka prison, nake prison plusieurs fois, Makala. Ndenge nazomona pasteur Mukuna azobima lobi, eza esengo. Makala eza elo place ya bien te. Ngai nabeti Makala wana neuf fois. Dernièrement nabetaki 3 ans et 6 mois kaka na Makala wana. Je ne suis pas un plaintif. Moi, je ne suis pas un plaintif. Je suis un garçon né d'une famille pauvre, mais je me suis taillé de moi-même ndenge nakomi na niveau ya présidentiel. Baprovince nyonso ngai naza na bato. Bandundu kutu na basemendwa partout kuna eza epai na ngai. Nazosala bakafe yoke na vivre na bato ya Bandundu, nazosombela bango bacamion. Soki akokisi tonnage ya oyo toyokani na ye, atikali na camion wana, batole, biloko tu bakoti. Ces gens de Bandundu me prennent vraiment, bazali na confiance na ngai. Moke babengaka kuna kaka Gabi. Atindi kafe na babaliniere, nazwi 50, 100 tonnes. Biloko tout akomi na papier nasombeli ye na mbongo natindi bakotikela ye na ba camion eye sombela nga camion. Je suis un modèle. Bato ya Bandundu wana omonaka ba plantere wana bamona nga modèle. Batikala kosala nga kisi mpo nakufa te mpo baninga na nga mosusu bakufaki mpo batindeli ye kafe azwa ale mbongo ya bato aokozwa. Mais moi je me suis conduit dignement, honnête. Yango omoni nga naza mais biloko na nga babotoli yango. Bongo mwasi na bana na nga sikoyo bakovivre ndenge nini? Yango omoni nga nazalaka na kanda na makambo wana na motema. Kanda mpenza oyokaka moto aza na kanda. Mais Dieu a fait grâce. Bake kofunda ngai, tosali makambo, bamemi ngai epai na vieux Vundwao. Nde namoni ke dossier ekomi awa. Soki otia yango banda mabele ti awa, bango ekasani baosala ba aventure. Alors, nasali ndenge nini? Nabi non, moi-même je me suis baptisé juriste pratiquant. Suite à ce dossier, nabi n'apprendre beaucoup na droit, mais je vais utiliser le droit de moi-même. J'ai laissé mes avocats. Nasali requête na ngai na tribunal de grande instance de Kinshasa Gombe. Nakomi requête livre moko monene ezela nakokolakisa. Requête, requête monene ngai moko nasali requête. Donc nakomeli nakomeli président ya tribunal requête oyo na ba annexe nyonso tout. Mais le président du tribunal a répondu favorablement par une ordonnance parce que bango moto atikela nga bandako na 1996. Sikoyo bango ekasani baye pendant que tozosamba na banque na Cour suprême de justice, bango baye kosomba bandako. Mais oh, la loi interdit que si pour obtenir un certificat, il faut attendre que l'arrêt de la cour d'appel oyo ekasaki biso puisse avoir l'autorité de la chose jugée. Sans l'autorité de la chose jugée, se sont arrangés avec les conservateurs à établir bango ba certificat par fraude. Ça, Mwekasa n'arrive pas à soulever ça, à souligner ça. Comment il va gagner le procès? Yango nga asalaki requête, ba répondre nga favorablement na requête et j'avais encore une autre ordonnance sans appel. Mais ata bakei wapi, l'ordonnance que j'ai, c'est sans appel parce qu'ils avaient attaqué à rétractation l'ordonnance qui avait permis à la vente publique. Mais cette ordonnance a été rendue numéro 220 et ça n'a sans appel aujourd'hui. Et troisième ordonnance à notre faveur. Donc je suis dans une supériorité numérique dans cette affaire. Yango omoni nga mikolo motema na ngai ekiti mwa pio parce que j'ai souffert pendant 24 ans, nazwi même AVC. J'ai perdu mon premier fils dans cette affaire ici. Ba rebelles oyo bayaki awa, ba Laurent Désiré Kabila et consort baye komene nga vie difficile. Ce n'est que mikolo nde le 17 nde na gagné ngai moko. Na gagné avocat intervenir te, moto intervenir te, rien. Ngai moko nasali requête ndenge nalakisi bino na livre oyo. Nasali requête na ngai ngai moko avec tous les annexes. Nakomi na bino kolakisa bino ke biso nyonso mpe totangi. Nakomi requête, la requête a été jugée favorable. Et ba ordonné déguerpissement yango ekasanzi ya gouverneur ya banque centrale na IAC. Ndako moko ya monene natiaka nyonso na sisi na kotia ndako yango, bokomona ndako ya monene. Nazalaki na société na ngai likolo ya ndako wana, ATM, agence de transit maritime. Nazalaki na ba grand camion remorque, mais 23 travailleurs nayemonaka su bango te parce que baye kobotola biso yango na obema, basere biloko na nga tout. J'avais là déjà 160 000 $. Nasali kaka korécupérer mbongo na biloko nakotia na bureau na ngai ya liboso. Eza ti sikoyo biloko na ngai nyonso na boma ase kuna na étage. Yango omoni okoya nalongi yango, nalingi te moto akota as'interférer aloba na ngai mabe na makambo parce que je souffre, nazwi même AVC. Les médecins même m'avaient interdit ke nalekaka kote ya bandako wana te. Sikoyo nde nazoleka parce que Naokende otikela basoda mbongo balia makambo tout, tout ça. Le médecin m'avait interdit parce que lere banomona yango nazobela yango. Omoni, namonaki ke ndenge kaka olobi, oma expliqué et puis yo mpe opesi baexplication. Le reste, je ne suis pas attaque humain. Moi, je présente mes excuses si j'avais déplacé le langage, mais je n'ai pas été contre Bayaka ni contre eza de Bandundu. Wana bato na nga, wana eza milieu na nga. Moi, je présente mes excuses sincèrement à vous, à votre famille, à tous les Bayaka, à tous les, parce que je ne suis pas conflictuel. Bato baza baconflictuel oyo bayelaki nga na minduki, yango ekomisi nga na baproblème na bato. Tout quand j'apprends quelqu'un azoloba makambo ya bandako wana, tout ça boye, naomona lokola azotuba nga mbeli. Alors tobosana yango. Ngai naza mongala, biso bangala tokazalaka bakanda te. E na présente excuse na bato nyonso ya Bandundu. On avait mal compris. Nasadresaki nde na yo, mais avec l'excès de colère peut-être nalobi bayaka. Mais bayaka mpe eza mabe te. Soki obengi nga mbuza, obengi nga moluba, obengi nga moto ya Congo Central, obengi nga boye, ezaka nabengi yo moyaka, nabengi yo moto ya Bandundu. Moyaka moko te akozala complexe. Soki olobi oza moyaka, osilika, osilika poni. Soki obengi nga naza mbuza, nasilika poni? C'est la même chose. Allez, à tous les amis, je présente mes excuses. Attaque humain, attaque na sie candidat président, puis peut-être lobi na koprésente sur candidature nanga, mais je n'ai pas de tâche. Et puis nazalaka na problème ata na moto moko te. Quand l'AFDL est entré, bato tokima, tokima. J'ai dit, je ne me reproche de rien. Le 17 wana bakoti, bakuti nga na ndako wana esika ngo ekasali azalaki, bakutaki nga wana AFDL kina ndenge bayobengana nga kaka wana. Ti lelo naza toujours vivant. Nakoti bacachot, nakoti, bakangi nga, nasali 19 tour, 19 fois na bacachot. Lelo na ntongo bakangi ngo naka, tofandi, tosola ku, babimeli nga na minduki. Oyebi ke traumatisé wana, wana nazalaki mwa jeune mpe nazalaki makasi. Oyo ezalaka mikolo oyo na batempérament, batempérature eza na ngai, nakufa kaka na somo na minduki. Bakokanga nga, batie ngai na cachot, mais omona groupe ya 15 militaire bazoloba monoko ya Baangolais, bakoti, batouche ngai te, balobi na ngai rien, batelemi kaka wana, balobi, balobi makambo na bango, après bango tu babimi. Traumatisme, makambo tu tokoloba te. Bake kosambisa ngai, nazozonga, nakuti bato baokata mitema, nazosote bibembe likolo ya bandako oyo ozomona. Bandako oyo bato ah, moki ya ndenge aza wana, azokosa na ye, ye aza na mbongo osomba bandako wana et tout ça. Non, mais nasombaki oyo na mbongo ya café. J'étais PDG mais de mes propres sociétés. Mais lelo oyo ata mibale oyo ezongi, les gens maintenant ont compris que non, ce monsieur avait raison. Bakongole balinga nde ndenge wana batoma. Ale leki na ngai Fabien Ores ya Kotak, donc naza na problème te. Qui me pardonne si j'avais mal déplacé mon langage, c'était parce que je suis le fait de la colère de ce qui a été dit. Tolimbisana, toza bato, toza bana Congo, tosoutenir mokonzi ya mboka mpo makambo oyo ezala te. Et puis tala kaka, babengani Ngoy Kasanji, batiki gouverneur ya Banque centrale, batiki Néhémie Mwilanya na mwana mwasi moko italienne kuna na IAC. Bazoloba: "Oh, Joseph Kabila kutu mpo aza nsima." Mais c'est lui qui m'avait restitué les maisons lors d'une négociation de Mont Ngaliema. Lelo nayoki susu nkombo ya Joseph Kabila oyo bango nde babloquer, babengana bango te. C'est pourquoi Ngoy Kasanji ya raison alobi ndenge bobengani kaka ngai, botiki gouverneur ya Banque centrale wana. Mpe lisusu tala marque ya justice na biso. Nazo comprendre mpe ce qui se passe te. L'ordonnance, donc le jugement est signé. Maintenant, j'ai pris qu'une seule maison, mais les autres, nakende natuna ono balingi de koyamba mpe telefone te, bakomi kociter banoms ya bato. Bon, c'est-à-dire, on est dans quel pays? Nous sommes dans quel pays? Nazo comprendre mpe makambo yango te. Même ngambo ndeko na bino, je ne comprends rien. Lokwa mpe nazo comprendre te, nakoloba mpe te mpo baloba te o boye, tout ça, parce que Félix aza na pouvoir, toza na ye, biso tozosoutenir ye. Nga naza na intérêt moko te, je le soutiens seulement comme état congolais. Ndenge azwi pouvoir, aluka abengana Barwandais nyonso, bato tu ya mabe, mpo mboka na biso etikala. C'est ça mon combat. Yango oyo mosusu naza na ye, mosusu nazongi nao na opposition. Nayebisaki ye mpe mosusu tikanga nga mpe nasala yango opposition, parce que tala kaka. Makambo mosusu ya mabe na détruire yango wana. Naosala mpe opposition, toza na Félix, donc mais nazo protéger parce que aza mwana ya kulutu et puis congolais ya solo solo, hein, ya mbinga ndenge wana azwi pouvoir, il faut to soutenir. Mais comme il n'y a pas l'opposition au Congo, il y a des résistants, makambo ya opposition etikali vide. C'est pourquoi moi-même je viens combler des fois l'opposition, je fais l'opposition, nalobi makambo banzela, nalobi makambo ya boye, nayebi makambo ya biloko, tout ça. Bon, nazongi, nazoprotéger toujours Félix, nakoprotéger boye pendant 5 ans. Même soki akomi asali 10 ans mandat, tokozala na ye avant ke ngai mpe nasala mandat, parce que je ferai un mandat ou deux mandats. Mon intelligence va permettre à ce pays de se développer. J'ai commencé les affaires avec 400 $ en 1977. Aujourd'hui, je compte des millions, des millions en dollars. Même si ce n'est pas palpable, mais sur papier, il y a des millions. C'est-à-dire que mon intelligence peut permettre à ce pays de se développer comme tant d'autres pays du monde. Et j'ai dit qu'on me confie le portefeuille de défense et sécurité du territoire et ordre public pour mettre fin aux exactions et à la perméabilité de notre territoire national par les Rwandais, les Ougandais, les Burundais. Mais on hésite. Je ne sais pas pourquoi les gens ont peur de moi. Je n'insiste pas. Tokontinue kaka combat, bosala misala na bino, nga mpe nasala mosala na nga. Toza bana Congo, Bandundu égale Équateur, égale Kinshasa, égale Congo central, égale Kasai, eza égale Batetela, ezali nini, nakoloba Kisangani, partout est. Tobunda mpo todédouane bana est, eza Katanga mobimba, le grand Katanga. Donc je suis là, leur fils, leur frère, leur ami, défenseur de toute l'ensemble de toutes les provinces de la République démocratique Congo. Allez, Flavien, on oublie. Allons de l'avant. Merci beaucoup à tout le monde. Et le pardon est toujours nécessaire dans ce que nous sommes en train de faire. Parce que soki Nzambe alimbisaka biso te na masumu tozali, asi aboma biso te. Mais il nous pardonne toujours. Il nous pardonne toujours. Merci beaucoup et bonne soirée.